Okomisi nga lokola rescapa naufrage ya Titanic. Kolie na ngai ya diama Gisele Umba na nalobe yo mon amour. Telefortifia de mon corps en cas de rechute. Alingaka nabondelaka ye lokola bebe ya ye mwa ekila monene apesaki nga ngungi ya zuwa ye te o paske nzoto na ye petepete lokola na malemba kolie na ngai ya diama Gisele Umba kolie na ngai ya diama Gisele Umba kolie na ngai ya diama Gisele Umba na nalobe yo mon amour. Voilà nde nayebisi bino lelo tozali na secrétaire national ya jeunesse ya ECD ya Martin Fayulu Madidi Serge Welo. Sans plus tarder topese bonjour Serge. Bonjour maman Gisèle Wumba, nasepeli diamant na biso. Nasepeli. Oh, esengo eza partagé parce que biso toyambi yo mpenza na maboko ya kofungama na France awa. Merci beaucoup. Malgré bakangi yo mingi, toyoki bakangi yo, bakangi yo. Mais eloko nini ezosala lelo malgré ba arrestation nyonso oyo basali epai na yo na ba Covid oyo ezoleka, ozo continuer toujours lutte oyo obandaki epai ya Martin? Bon, yo oyebi komba oyo nabandi yango depuis kala. Biso toza ba première bato oyo ntango tozalaki na poto na ba Canada partout nde tolansaki mpena mouvement ya ba combattant oyo bayebi nga mingi ntango na defiaki président Rwanda Kagame na 2000. Wana na otuna wana émission tovanda. Mais je me dis toujours au fond de moi, que vaut la vie d'un petit Serge Welo devant celle des millions de ses frères et sœurs massacrés gratuitement na partie est ya mboka? Vie na nga, bomoi na nga eleki ya bango nini? Bomoi na nga Welo eleki ya mama aza violé na est oyo ba 8 millions de morts? Yango nalobi ke Congo eza mboka na biso. Nga eza motu oyo nalingaka oyo ndenge président américain alobaka John Fitzgerald Kennedy: il faut pas attendre ce que le pays doit faire pour toi, il faut se dire qu'est-ce que moi je vais faire. Nga namonaka Congo wana eza lokola lupango na biso. Nga naya kotika bato te. Bokosakana na Congolais te, bokosakana na dignité ya Congolais te, bokosakana na Congo te. Yango nga na bandaka, nga aza moto na bandaka soki likambo eza mpona kodefendre Congo, na besoin nazela 100 personnes. Omona bachangu partout partout, mais Covid oyo yango na bezosala. Te, Covid eza nango, mais Covid il faut kaka komibatela. Neti marche na sitting na biso ya suka ya Palais du Peuple oyo nga nasalaki avant na ya na baoyo bazangaki na contact bazalaki 500, nasomba 500 masques, tout le monde, 500. Ba image eza, tant tosala émission na ba image na téléphone omona 500 masques bana nyonso. Toke tosalaka ba distanciation, mais police ya mboka wana, police ya Kasongo, maltraité biso, torture. Bakangi ngai soki deux fois wa mobimba, batie ngai na cachot ya 2 mètres sur 3, 15 personnes, binsekwa na kati, pc mur eza infecté, soki otouche kaka posoni evimbi, bozosala ba petit besoin, makambo nyonso kaka wana. Wana mena abatela wana fo tovandela. Donc masolo tovandela yango na promettre bato ya Diamant TV, ba amoureux nyonso ya Diamant TV, na ye tokosala émission ya kitoko na Gisèle Wumba, bokota ba détail, boyeba masolo ya kati. Merci na yo en tout cas. Merci, très honoré. Et puis nayaki awa, namoni kokota na ngai bitumba ya parti oyo tobundeli nango mpasi, oyo tobundeli nango mingi, parti oyo basacrifice esalemi mingi et puis ekocontinue kosala. Eloko ya liboso na remercier Décidé d'abord France Luba na secrétaire exécutif Patrick Mbambo. À chaque fois soki naleki awa, ayebi nazalaka sous responsabilité na ye. Donc ndenge naza awa na secrétaire national te, naza membre ya ECD nsima na bino. Il arrive des fois mpe nasalaka cotisation, soki bacotisation soki eza ke naza awa na mboka na te. Eloko ya liboso na koloba d'abord, diaspora, mpona président na biso élu Martin Fayulu, diaspora eza réserve stratégique ya République. Totie nanu diaspora na ensemble, réserve stratégique, parce que mboka na biso ekufa. Omoni Congo, Congo ekufa na badomaine nyonso ya vie publique, ce qu'on peut appeler un état, hein, repère ya état nini eza te. Alors bino oyo Nzambe apesi grâce ya obima. Bino nde bosauve Congo. Pourquoi? Soki toke na domaine de l'étude, classe ekufa na Congo, classe ekufa na Congo, baétude ekufa. Mais bino boza wana, bana na biso surtout tozobota awa baza kotanga lokola classe ekufa. Des fois on se demande, dans 30 ans anani makambo ya Congo na niveau oke mpenza? Mwana azosala défense na ye ya licence, asilisi, yo na motema opesi ye 1 sur 20, mais ntango bakoproclame ye distinction, oleli mai na miso na moto. Ça, ce sont des vraies réalités. Classe, soki bolingi boboma mboka, babomaka éducation et puis bainfiltre baservice na bino ya sécurité, armée na bino. Na état wana tozala, babomi bato bayawa, babomi enseignement et puis bainfiltre armée, police na baservice de sécurité. Donc mboka, soki tofungoli miso te, mboka ezokende. Yango bino diaspora, président élu akontaka na bino makasi. Tozala soki tozosolola na ye. Et puis ECiDé France, c'est pas parce que je suis avec vous, c'est l'une ya structure ya ECiDé na monde oyo eza quand même parmi oyo eza mieux organisé. En tout cas nakosenga bomimetela maboko parce bon, nakokotala badetail te. Exécutif ayebi, tosololaka na ye, aza moto azalaka tout le temps en communication na président élu. Mais je vous dis que le président élu compte sur vous. Tant que tolobi ECiDé diaspora, mais je vous dis, en premier lieu, c'est ECiDé France. Donc boza au cœur, boza au cœur ya ndenge ECiDé etelemaka boye. So toyebi, totanga moko, mibale, misato, c'est ECiDé France. Bolemba te, eza responsabilité na bino. Nzambe apesaki biso grâce mpo bima awa mpo bosauve mboka ya bakoko na biso. Yango ngai, na nkombo ya bureau national, na nkombo ya secrétaire général Devos Kitoko, na nkombo ya président élu, d'abord merci, merci na basacrifice oyo bosala. Merci vraiment du fond du cœur. Ekufi poto ya Covid eza susu poto ya kala te. Badifficulté eza awa, vie eza mpe, mais bozwaka oyo koremplir frigo na yo. Mais non, c'est les cotisations. En tout cas, Nzambe ya Congo abatela bino. Deuxième point, raison ya déplacement na ngai, oui, nayaki pour des raisons familiales, parce que petite sœur abalaki na Bruxelles, tout ça, mais nayaki mpe kotalisa nzoto na hôpital Tenon ya 20e. Awa na profitaki parce que baarrestation nga nauti kozwa, j'ai été bisika batietie biso, toyebi bato wana ndenge nini bazalaka te, basimbisi biso na nzoto, tout ça. J'ai personnellement, j'ai passé des moments très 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 difficiles. Responsabilité oyo président apesi ngai ya jeunesse, c'est sans prétention, kogérer jeunesse eza facile te. Puis jeunesse oyo ya biso ya Congo eza facile te. Parti etelemaka na jeunesse, jeunesse ezalaka poumon ya parti. Lelo nakosa bino te, ECiDé ekoli. Takosa bino te, ECiDé ekoli lelo na Congo, na Kinshasa. So tolobi, toloba mpenza parti, parti oyo etikali oyo ezofonctionne eza ECiDé. Yango nalobaki na bima, na profite, natalisa mpe nzoto, parce que baarrestation wana, c'était vraiment très dur, très dur. Ya mbala liboso ezalaki ntango totelemelaki ambassadeur États-Unis. Boyebi na Congo, ambassadeur apesa kombo Nzita Amer. Donc moi, jouer rôle na ye vraiment en tant que diplomate, ye akoma agent ya marketing ya Tshilombo. Donc ndenge aza wana lokola mwana mosala ya Tshilombo, donc ce sont des coopérants. Totelemelaki epoani, bolandaki, eza na magazine américain moko, Foreign Policy, etetaka politique extérieure, hein, diplomatie américaine. Mais badiplomate américain baza basé na Kinshasa, ils sont allés se confier na magazine wana, balobi yango clairement que Corneille Nanga Oyo azalaki président ya CENI, oyo asalaki baaventure, oyo abimisaki Tshilombo. Corneille Nanga akendaki kose confier mpa na bango na ambassade ya Kinshasa. Ayebisaki bango, alobi moto agagnaki ezali Fayulu, mais naza na bamenace. Soki nabimisi vérité des urnes, soki nabimisi ke eza Fayulu, bakoboma ngai. Wana eza radio trottoir te, témoignage ya badiplomate américain ebimaki na Foreign Policy ya le 28 avril 2021. Alors Nzita, biso jeunesse tozwaki responsabilité. Liboso tosalaki lettre ya mise en garde contre ba agissement ya amer wana. Nzita tokendaki, totikaki yango na maboko wana ezalaki, mais acontinue koloba. Toprofitaki na arrivée ya sous-secrétaire d'État américain, madame Lisa Peterson. Ntango alekaki dernièrement na Kinshasa, azwaki temps ebele ya koyoka président. Bomonaka président yambaki ye. Oyebi, toza na moto ya mayele. Soki ozwi chance ya kokutana na président, bo explique dossier, po bamindele mosusu bayaka, yokanisi bayebi makambo na bino, bayebi mpenza te. Alors toza na moto oyo ke afandisa mama Lisa Peterson boye, bandi koexpliquer A, B, C, D ntina Z. Yango bomonaka Nzita mpe azalaki wana. Soni esalaki parce que président yebi, boyebi aza moto ya transparence. Aexpliqué rôle ya ambassadeur wana devant mama Lisa Peterson, aexpliqué buzoba nyonso Tshilombo azosala bana. Yango monaki ntango babimi devant média, Nzita ayokaki soni: "Oh non, ECiDé, c'est un grand parti, Fayulu, c'est un grand leader", tout ça. Mais madame Lisa alobaki: "J'ai écouté monsieur le président Fayulu, il a de très bonnes idées pour construire ce pays." Sur le plan diplomatique, diplomate alobaka bon pamba pamba bongo te. Donc eza babo capté. Et au moment où je vous dis, évidence yango emonani na niveau ya baclasse politique, évidence emonani. Nani atikali ye moko kota lelo oyo? Donc président élu. Eloko mosusu, ata boforce, mais ya Nzambe. Baye na lokuta, baye na lokuta. Boyebi yango bien, boyebi yango bien que oyebi classe politique ya Congo okoyoka songo. Les gens sont mauvais. Congolais ya classe politique aza égoïste. Boyebi yango bien que na exposé des motifs ya constitution na biso, ekoma clairement que depuis 1960 à ce jour, la République démocratique du Congo connaît des crises récurrentes, dont la principale crise, c'est la contestation des institutions et de leurs animateurs, c'est-à-dire crise ya légitimité. Donc depuis 60, Congo emataka te pour la crise de légitimité. Sikoyo baélection nyonso esalemaki, bomonaki na 2006, Jean-Pierre Bemba gagné, Kabila aye. Est ce que Congo emataki? 2011, papa Etienne Tshisekedi a gagné, Kabila a confisqué. Est ce que Congo emataki? 2018, président Martin Fayulu a gagné, Kabila azwi pouvoir, apesi Tshilombo. Nayebisa bino, mpasi oyo eza sikoyo na Congo eleki même ntango ya Kabila. Mpasi oyo sur le plan social, donc mpasi moko ya kosakana te, eleki na ntango ya Kabila. Ezosala mpasi. Moto oyo tobundaka na ye ensemble kala, mwana ya papa Etienne Tshisekedi, azwi bokonzi ya moyibi, mais makambo nyonso azosala aza comme exemple na ye Kabila. Donc oyo nyonso Kabila azali kosala yango, bato oyo ya ngambo ya mboka, ya ngambo ya zolo milai, bango mpona bango meilleur na Congo eza Tshisekedi. Babi ye kutu tolingi ye koleka Kabila. Est ce que c'est normal? Non. Est ce que c'est, nazoyebisa yo, meilleure carte na bango, c'est Tshilombo. Est ce que c'est normal? Alors ntango mama Lisa personne invitation na ye, biso jeunesse todécidaki tokende kosala sit-in devant ambassade des États-Unis. Na préparé bajeune comme d'habitude. Ok, totelemi, tosali bapancarte mosusu ezalaki na baanglais, na bafrançais: "Nzita out, bienvenue à madame Lisa." Ye tolobaki bienvenue, oyeba vérité. Mais totelemaki, nayebisi yo, police oya. Ezwa biso. Bon, soki oza chef ya troupe, nga akimaka te. Ntango baye pa, bon, bala mosusu, faut ba se sauver. Pa, bazwi biso 7. Abandi koniata bana wana na na nani. Nga bakotisi nga na, na cabine ya, ya nsima. Mais bana, soki otali bana na se, namoni Mike Mukebayi. Mike Mukebayi ayaki na rendez-vous moko na palais du peuple. Natali Mike, Mike azotala. Mike sikoyo somo wana. Ah, mais bozosala boye ndenge nini? Bozobebisa image ya, ya Félix Malene. Natali Mike, ngabi Mike. Omoni régime na bino regarde, makila. Bazwa donc même statut no ya kala tolekaki na parlement baza kuna te. Bakangi biso 15. 15 bapeti mosusu bazokisi bango. Biso tosala ba marche na Kabila. Donc oyo kutu ntango mosusu pire na ndanda mpo ya Tshilombo. Bana bazoki bazwa biso cachot oyo bayebi kaka lofungola cachot moko batiaka wana 2 mètres sur 3 15 personnes tofina tofanda boye vite c'est quoi ah. PC puku omoni po omoni mur ya, ya cellule ya, ya cachot po etouche kaka mur po evimbi eza infecté po evimbi tofandi na bana bato boye butu butu bosala moluka mpasi wana bosala permettez-moi bosala nyonso kaka wana makambo nyonso wana obike mai ya miso ekitinga nga nalobi oyo toza na régime ya mwana ya Tshisekedi. Est-ce que vous pouvez comprendre ça? Yo moto abaki kohumaniser baservice banini. J'ai souffert, on a souffert na bana wana lokola président élu azalaka makasi ale tobandi kobenga baorganisation droit de l'homme banani Nations unies ye ebandi wana. Mais on a souffert deux fois bakanga biso, tosouffra bana bato moneke mwana kota bakila boye bakipe yo te, baoniata yo, bazoniata yo. Bandoki. Na ndenge omona papa batobimi wana eza sikoyo bamessage baintimide bino. Ça veut dire so bocontinue bokomona. Mais biso bamosusu oyo obomaka mpona Congo oboma parce que moi je me dis au fond de moi, que vaut la vie d'un petit Serge Welo devant celle des millions de ses frères et sœurs massacrés gratuitement à l'Est, juste parce que Dieu nous a doté une terre riche, un don de Dieu? Ma vie vaut quoi ya bamamo baviolé? Vie na ngai ezo eleki ya bango na nini? Yango nde omomi biso jeunesse esili, toza déterminé osala te. Donc plus bazosala biso mabe, plus nombre bato ezobakisama, plus tozokenda bango enfant. Donc bose rassurer que na niveau ya jeunesse eside oyo nga nazokamba, président apesaki nga baresponsabilité, tokolisi parti makasi. En tout cas botya bana wana. C'est encore possible. Deuxième point, nayokaki tosali slogan awa, mais tochange slogan. Eza kaka même slogan, mais tobakisi, totourne kosala exercice nango awa, parce que na conseil national de l'année passée tozwaki baraison avec SID pour la dignité du peuple congolais, avec SID pour un Congo fort et prospère, avec SID. C'est encore possible, c'est encore possible, c'est encore. Solo nayaki nango na nga nayebisa bino boye, nayebisa diaspora lisusu, na rappeler que toza na chance ya kozala na leader kombo Martin Fayulu. Mpona nini? Oyebi, même mundele, même mundele ntango ayaki na baélection, mundele a observé, même mundele ayokaki somo. Mpona nini? Dans un pays oza na plus de 450 ethnies, omoni motu moko boye azwi 62. Est ce que boko comprendre nango? Vote eza ethnique na Congo. Motu moko abimi 67, veut dire akozala na légitimité moko makasi. Deuxièmement, batali profil na ye, parce que bato wana balingaka motu moko bakozwa wana bafai basalaka osengaka bamonnaie d'échange, basalaka bachantage. Batali Martin Fayulu, cursus scolaire ok, académique sobre, deux masters, cursus professionnel. À 27 ans, Martin Fayulu était déjà directeur à Mobilon à Kinshasa. 27 ans, à 27 ans. Sikoyo batali na ndenge akendaki na international. Jusqu'à okoma DG ya Exxon Mobil na Ethiopie. Exxon Mobil c'est la compagnie pétrolière la plus puissante au monde. Martin Fayulu. Mundele azotala biloko wana. A travailler na ba siège na kuna na Fairfax. A travailler na ba pays ebele na ba ba ba, ba, ba partout. Sikoyo mundele atali boye. Abi mais moto oyo asa dirigeant biso. Ozo comprendre? Sikoyo moto oyo akozala na tete ya pays oyo ezali réserve mondiale, une des réponses ya ba 5 défis ya millénaire. Moto wana dirige biso, ça veut dire aza moto oyo akotala biso boye na misu, otalani na misu, okosa ye te. Donc traité na égal égal. Vous comprenez ba aspect wana. Bango balingi moto oyo bakotala, ah yo okotisaka faux diplôme. Soki tolongisa yo abali. Donc ils ont eu le temps batidie boye. Yango sikoyo biso bana mboka toloba nano. Est-ce que le Congo toza kaka obligé tozala kaka dirige na pardon baaventurier banda kokema baaventurier na baaventurier est ce que eza normal na biso oyo otika bato te oyo nini kaka eza na bafamille moko boye banda indépendance ti deuxième république soki bapapa na bango te bana est ce que eza normal siko bamoni ke non avantage toza leader exemplaire leader exemplaire mpo na nini lelo oyo mwana akobotama na changu abotami na quartier ya pauvre soki otie discipline na yo na vie na yo lokola Martin Fayulu un jour okoma lokola Martin Fayulu le Congo a besoin ya ba leader exemplaire ba leader oyo bako euh, oyo tobengaka yango rêve congolais mwana auti na Tshangu atonga immeuble na Gombe boye te oui alors pourquoi biso bakoyiba biso élection donc tofali na biso kaka bubu esili nango donc lokola tose conditionna biso moko tozala bongo ekoma normal Il faut dire non. Il faut refuser. Il faut refuser. Comment botyaka yango te lokola bato moko boto bato moko boye bazosala te kongo ya yo soki odesine kongo nde ya lupango na ngai ngai personnellement namonaka moni kongo wana ya lupango oyo ya nga donc nga ayaki te mpona ya kotikela bato moko banyokolaka kaka peuple peuple congolais na richesse nyonso toza nango baaventurier Bozwi ba aventurier botie bango likolo ya mboka. Ba aventurier. Oteli présidence de la République wana ba conseiller mingi tofandi na bango na ba diaspora. Donc bozomona ke mboka mboka kilo lokola Congo au lieu bozwa makambo sérieux légèreté eza ti na sommet de l'État. Ba désacraliser fonction ya chef de l'État. Donc eza kaka lokola moto ofanda 5 ans moko botobi bon to perdre na biso 5 ans moko boye dans un pays qui contribue de moitié la mortalité infantile ya bana moins de 5 congolais mosala oyo biso tosala oyo président nga personnellement apesaki ngai responsabilité ya jeunesse na résistance donc na kati ya jeunesse toza na ligue des jeunes na résistance omoni lelo na kinshasa toza wana ba video tokomi na baplace de résistance ebele. Aujourd'hui c'est les idées qui contrôlent Kinshasa sur le plan politique et personne ne vous mente c'est les idées. MLC lobaka susu te parce que bakoti majwa tozala babasa mosusu ya ba MLC ah, ah. Moto wana asali biso boye mpo nini? Moyen to s'exprimer eza te. Welo welo totikeli bino terrain. Bato ya Moïse eh, ensemble moyen baloba eza te. Martin Fayulu atikali ye moko. Yango eloko ya Nzambe ata bo contourner le président Martin a un destin national. Retenez ce que je vous dis. Il a un destin national parce que non seulement il a une vision, bâtir un Congo prospère qui va offrir à chaque Congolais l'opportunité d'améliorer les conditions de sa vie. Mission na ye ezali conquérir le pouvoir politique pour trouver les solutions aux problèmes de la société. Oyo ndeko Tshilombo azosala banda akoti finalité ya gouvernance ya kokamba bato ezalaka kotrouve basolution problème de la société. Tshilombo banda akoti ata problème moko ya société atrouve eza te, kaka baartifice. Problème. Peuple asouffrir, bandeko na nga. Mama, bandeko na biso bazosouffrir. Mboka ebebi, pollution de l'air, ville, donc non, hôtel elobi mais. Donc obimi na tongo, ata osali mosala omema bacarton, tozongi na pokwa lokola omemaki bacarton. Te, mais je vous dis. Mai koloba te, mai michope ezobima. Michope na, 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 na robinet. Sikoyo mboka mobimba, Lénine alobi le développement c'est la route et l'électricité. Banda ndeko Tshilombo akoti asala nzela moko eza ya 6 km neti nzela moko boye asali te, eza na bandambu ndambu bazobamba boye, mais ozwi 27 millions 500 mille, 27 millions osombi po corrompre na député. 27 millions, c'est 30 km de route mpo na kocorrompre badéputé ndenge bapesa yo majorité wana ya lokuta. Yango na koprofite tosalue, naza kosalue badéputé na biso ya ECiDé. Olandaki conférence de presse, honorable Ados Lobasi, mama Charlotte Mashala, Jean Bosco Mambo, Jean-Baptiste Kasongo, basoda na biso, bango bakomi kuna, balobi biso tozwa bajeep wana. Secrétaire exécutif Mbambo arépéta: nous sommes un parti de valeurs. Bitumba na biso eza ya bavaleur, eza ya baprincipe. Baluka président Martin ndenge nyonso, balukaka sili na butu na ye. Donc omoni bato wana baza prêt, yango faut kosambela mpe mpo baprésident na biso baapres baolukela eloko moko ya moke, parce que na élection bayaka bakosaka te, bakayambi na kimbuta, bolandaka ntingi te, akenda alobaki vérité, balobaka yango su te. Donc baza na laboratoire moko boye oyo babengaka yango Kadiosha. Donc bato ba UDPS, donc bakofanda boye mpenza, bacommission sénégalais tane bakongo, président sénégalais. Yango na émission moko nazwaki bango na sisi, bango nayebi même so bango alobi boyebaka bwana o nani nani étranger, nani congolais. Nga na biso bango sikoyo, so toyebi tokende élection, so tolobi ke na 100 congolais te, Martin Fayulu atika ye mo explique bango o ndenge nini. Na biso bango alobi Martin, papa na ye président Martin, papa na ye Mumbala Fatuni, mama na ye Muyanzi. Tokende pa ndeko Tshilombo. Ndeko Tshilombo, papa na ye, oui, congolais, ok, papa na ye congolais, oui, mais mama na ye 50 angolais. Donc Tshilombo aza na 75. Soki tolokende na ndenge ya 100, Tshilombo akozala te. Batuninga Moïse na Moïse kutu, topesaka topesaka 50, topesa ata 50. Bacomprendre ke débat moko bazoya ekobalukela bango. O Bemba, nga bi bon, nga nayebi te. Je me souviens ntango bakangaka Bemba na Belgique, papa na ye alelaka, alobi: "Babelge, bokangi makila na bino." Est ce que batalaki yango? Donc na démontre bango ke soki toke même na plan wana, Martin atikala ye mokanda. Donc bazoluka, et puisque oyo bamouvement na biso ya bajeune, bakokanga bajeune, bakokanga bajeune na ngai ebele, parce que bamoluka: "Oh non, borespectaki baconsigne te." Banani? Alors que na Kinshasa mobimba, baparlement debout, baparlementaire debout ya UDPS bazalaka na Kinshasa mo ebele, basala baréunion na bango, basala bamasque te, police akipaka bango te, Kasongo alekaka, akipaka bango te. Bana oyo ya biso bakanga boye. Donc oyo nyonso Tshilombo osala lelo eza oyo Kabila asala. Sikoyo bana mboka, bino bondimi mpenake totika kaka mboka ngo ekende? Jamais. Jamais. Bon, dossier ya Lamuka, nayebi ke nakozwa vraiment baquestion ebele. Lamuka na président batikala mibale: coordonnateur actuel, premier ministre Muzito, na leader naturel ya Lamuka, Martin Fayulu. Kaka bandungu ndungu, bato balobi: "Oh non, Delly Sesanga alingi akota Lamuka." Te, Delly Sesanga aza place na Lamuka te. Tolobi nde boye: bato oyo nyonso baza déçu na gouvernance ya Tshilombo, bato nyonso baza déçu, tolobi te ke baya kota Lamuka, mais tolobi ke ntango toko tosala bamanifestation, oyo bamanifestation nde tosalaka wana nzela, oyo nyonso aza déçu akoya asangani na biso na action. Tosali action, esili, moto ya motu bendana na ndako na yo. Donc ntango Delly Sesanga akoti Lamuka te, totie oyo tobengaka en place agenda citoyen. Agenda citoyen, on appelle nde nalobi bato oyo nyonso baza déçu. Agenda citoyen eza plateforme politique te bosigne boye bokabola pouvoir bokende élection na bango te. Oyo nyonso aza déçu na gouvernance. Soki olingi otinda bato na balabala boye tosangani biso nyonso totindi. Et puis mwana na mwana benda. Yango nalingaki na éclaircir eloko wana. Et puis moi personnellement eza position nanga je n'ai pas aimé l'attitude de Sesanga ntango alekaki na TV5 son expression. J'ai dit ça même au président, expression avec que Fayulu est avec moi. Fayulu, Fayulu c'est pas son ami. Martin, c'est pas l'ami de, de Sesanga. Moi, j'ai condamné ça. Mais on a besoin des autres forces pour la action. Pour les lots, évidence, c'est ça, seul espoir au peuple à comprendre liboso bato baza comprendre te sikoyo bato bacomprendre que c'est l'espoir etikali président Martin Fayulu et puis parti oyo ezo incarne bavaleur eza badepute na biso baboyi bajeep boyebi na 2016 ntango mandat esilaka wana président azalaki nano député balekisaka bambongo na compte na ye te azwa plus de 100 000 azwa azongisa na classe politique na kongo omona motu kuna 100 000 boye aki azongisi tobeta maboko. Donc pour dire que bandeko na nga vous êtes dans les bons. Donc ezalaka mosusu olobi ah yango okota doute est-ce que vous êtes dans les bons. Donc toza na parti moko oyo eza na, na vision claire, na mission claire, toza na leader oyo azali na vision claire, oyo aza clean. Parce que Congo impulsion il faut uta d'en haut. Nde balobaka le poisson commence à courir par la tête. Tant que tête ya Congo ekozala ba aventure yango omoni tozo continuer ba aventure. Donc nga nayaki message ya ko exhorter biso nyonso combat bozo mener eza combat noble et puis rôle na bino ya diaspora bon nakoloba ngo diaspora nde moto etelemisi eside nakokota na badetail te bino boyebi diaspora force na biso ntango biso totelemaka kuna ngai naza na bajeune esengaka makambo mosusu bajeune base déplace banani ewuta epai ya bino ndenge eh, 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 cordo mbambo alobi soudan nde bomoni babitumba wana diaspora na bango érythrée na histoire ya badiaspora ekomi érythrée combat na bango eutaki na diaspora. Même Mali, hein? Irlande na histoire ya badiaspora Irlande faut se détacher ezali bairlandais bazalaki na États-Unis tout ça. Diaspora ya mboka nyonso ezwaka role yango bomonaka makambo mosusu tozalaka likambo moke moke ah, bolemba biso te bolemba biso te oyo boza kosala boza na président moko ya nga te boza na président moko chrétien bato baapproche ya président Martin c'est un chrétien pratiquant. Martin Fayulu c'est un chrétien pratiquant et nous, nous sommes un parti chrétien assis sur les 13 valeurs judéo-chrétiennes. Et pas un président ba concussion eza te hein ekozala compétence ekozala intégrité ozo comprendre moto na moto elingi esika soki tozwi pouvoir mpona kokamba mboka moto na moto akokamba mboka na, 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 na domaine na ye expertise na ye biso tokozwa te baventure kaka boye ozwi te moto mosusu akozala nde kaka na poste ya moke mais akoki azwa mpona kotombola ekolo biso toza bato toprometaka te mokolo tokozwa pouvoir tosala boye te objectif ezali oyo tobengaka esprit de sacrifice et le sens de l'histoire histoire etikalaki papa Anita azalaki papa Bernard azalaki mama Françoise azalaki Michel Bandal azalaki bana mboka moko boye bazalaki na France basimbaki parti moko oyo ekoporte bonheur na bana na biso na ba génération future na oyo etali ba question mosusu naza disponible napesa bino merci beaucoup. Abosani point moko hein, nakorappeler yo. Ok. Problème ya tribalisme. Ok. Hein? Bomoni lokola tofandi awa. Moi je suis de Kinshasa. Bakoko na ngai bakolo Kinshasa. Tango Stanley ayaki akutanaka na ba grands parents na ngai. Voilà. Ye aza mutetela. Mwana ya Kasai. Ndeko azali Bandundu. Et ndeko Bernard Kabeya Kasai. Kasai. Oza komona la diversité. Mokonzi ya ba mama. Na mokonzi ya ba mama Kasai. Kasai. Soki otali pe mama aza euh, ba Congo. Congo central. Otali mama Françoise Congo central. Mais awa toyebani bikolo te. C'est ça la diversité en fait. Hein? Mais moi nakende mingi te na question. En tout cas, c'était très important de soulever le problème président élu kutu abetela on c'était. Il faut totelemela vague oyo esprit ya tribalisme. Banda régime oyo oyibi biso pouvoir ekoti. Nayebisi bino tribalisme ekomi et puis les gens qui n'ont pas de bilan donné bayebi que dans 2 ans élection ils n'ont pas de bilan, ils sont maintenant koattiser ba biloko wana ba fibre ethnique mpona peye kota peut-être na bord au bord ya implosion ba élection yango mpe esalema te. Mayele mabe surtout na ba discours na biso bazokosela biso makambo bakomi omona bazwi soki drapeau esinde bato bayebi te. Ngai nayebi ba résistant na ngai nyonso, natala résistant moko oyo tokokata bango ya biso te, bamonte UDPS ezomonte bato na bango bazwi drapeau na biso nalamuka batie nsima balobaka tokokata baluba mpo ezongela biso. Il faut kofungola biso, tokokota na jeu na bango te. Epai na biso tribalisme eza te. Botala eside ya apesi exemple nano awa ozwi na bureau national président président ye moko azala kino yalinga alobaka ya kino secrétaire général Musoni Kasai abimo mais Lomami Lomami ozwi mama Chantal Moboni mobundeli na biso non province orientale, ozwi directeur de cabinet ya président élu Martin Fayulu Jean-Claude Mwalimu Maniema, ozwi honorable oyo asimbi bamama afek Charlotte Masiala Congo central. Est ce que bozomona napesaka nini na diaspora? Représentante na biso mama Gita ya Belgique Moluba, représentant na biso Bruno Kalonda na Suisse Moluba. Soki biso tozalaki batribaliste na Allemagne, représentant na biso Jeff Ndubula Moluba Kasai. Sikoyo kipangistan oyo bopesaka biso ya nini? Biso ECiDé tolobi non au tribalisme sous toutes ses formes, tozotelemela yango. Biso tozali parti national, voilà. Toza bapangistan, toza banduku san nduku nduku san ndeko eza nini? Balinga kokosa oyo toza batribaliste, mais na 2011 ntango papa Etienne Tshisekedi azalaka candidat président, président Martin Fayulu ntango asoutenaki, ntango tosoutenaka na biso nyonso tozalaki na dynamique Tshisekedi président, ntango tosoutenaki papa Etienne Tshisekedi wana basowana tozalaki bapangistan te. C'est de la malhonnêteté, c'est de la méchanceté, c'est un tissu de mensonges mal cousu. Donc tokotelema tribalisme tina. Secrétaire exécutif na secrétaire national Serge Wela auti koloba. Nalandi secrétaire exécutif aprésente nga moto ya Bandundu, nasepeli te. Nga nazali Kinois, naza vrai mwana Kini, naza vrai mwana Kini, nga naza mwana vrai mwana Kini. Non, nayebi nayebi yango, nayebi sio te, naza vrai mwana Kini. Donc même ata Bandundu yango wana ta mosusu nakoma na ngai mpe kutu te. Donc papa na ngai aza moto ya Bandundu, donc naza vrai mwana Kini. Mais mona biso c'est esprit esprit wa biso tokoki kokotisa yango, mais balobi na biso ndembo na se, ndembo na se, mais le moko tokoki kokotisa esprit toboma moto oyo yango tozoboma moto. On a parlé de la diversité. Trois questions bandeko bazopose, 16 à répondre. Public ezoloba balingi élection te na pays eza occupé, élection bazalaka nango te. Serge, réponse ekopesa. Ok, merci bandeko. Bon, na likambo moko bolobi ke na pays oyo eza occupé élection, cela veut dire politique kaka politique oyo tosalaka ekolibérer te. Olobi boye, mais nazopesa, nalobi mpona kocréer bato bango balobaka kocréer soulèvement populaire, il faut créer les conditions. Soulèvement populaire ezala te bobima to se soulever, jamais. Soulèvement populaire mingi eutaka na bafait divers, mais soki déjà peuple aza préparé, cela veut dire, napesa exemple. Omoni kaka nde tobimaka wana batoboli bapine ya président. Botala le 24 avril ntango tobimaka na marche ya solidarité na président. Tala, boza na leader moko ere moko bopina yo pema nayebi président tokende tokende telemi akopo mpo tolongola président nde bomonaki wana tokotisa na voiture, mais ezalaka problème, problème na oyo bolobi wana. Mais na 1959, Congo ezalaki occupé par la Belgique, c'était l'occupation belge. Alors soulèvement eutaki na nini? Na action politique. Ntango Kasavubu na bako basali meeting, c'était meeting politique te. Ntango baye koboyela bango nde sikoyo ezalaki élément déclenché na bato bautaki match ya Vita. Mikado. Mikado bakutani, ecréer soulèvement populaire. Yango nde eprécipita ba événement ya indépendance na biso, boye te? Oui. Donc na comprendre message na bino ya soulèvement populaire, mais il faut kocréer bacondition. Yango mosala biso tosalaka yango wana. Chaque fois toza libanda, toza na marche, lelo batoboli pine, tokolemba te. Lobi lisusu bakangi biso nde bakangi, babeti, tout ça. Peuple azomona kanda ya peuple, ezomona kaka na baaction tozosala. Un jour peuple aloba eko Ekoki. Soulèvement populaire eutaka wana. Oza na diamant noir, hein? Soki oza na mituna opesa, ça sera le bienvenu. Posez deuxième question. Te, osenga bandeko, tokosala émission na Serge parce que baquestion eza ebele, tokolala, bazokoma ebele, donc ça sert à Oui, rien. oui, monsieur François, vous avez une question. Oui, j'ai une question. Serge, nazomona mosala ozosala. Namoni niveau okomisi surtout jeunesse congolaise, parce que il a été encore ignoré. Mais l'osmose commence à prendre. Mais maintenant, il y a un problème. Selon moi, ce que j'ai remarqué, ces jeunes, ils ont maintenant acquis cette maturité-là, il faut qu'on vraiment au front. Ils sont mobilisés. Aujourd'hui, vraiment, ils sont conditionnés. Mais est-ce que ils sont organisés? Est-ce qu'ils savent de La révolution se prépare. Alors, quand on fait sortir, par exemple, 1 million de personnes dans la rue, il ne faut pas compter sur le 1 million de personnes. On peut organiser ou sensibiliser ou conditionner trois ou quatre personnes seulement pour recharger les ennemis. Et responsabiliser, donner des objectifs, des objectifs à certains jeunes pour étudier le comportement na bango, ndenge na bango ya leur état de faire, tout ça, en cas. Parce que un simple, pardon, une simple grève, par exemple, des enseignants, ekoki kodéboucher dans la révolution. Donc, il suffit tout simplement de monter la mayonnaise, hein, et puis ah, ça prend. Est-ce que vous avez réellement pensé à organiser, sensibiliser certains jeunes? Pas tous, hein, 10, 15, ça suffit. Merci papa, c'est une question très pertinente. Maintenant qu'on répondre yo, oui, mais réponse yango esengaka kaka caméra boni ezala te, parce que okoti au cœur ya stratégie, okoti na cœur ya stratégie. Je préférerais tout solo yango na pembeni, mais yebaka yango que nous sommes un parti organisé. En dehors de la formation idéologique sur vision bandi na parti, quand toyebi soki tocréer résistance, nalobi ke na kati ya jeunesse toza na ligue des jeunes ordinaire na oyo tocréer au président bango babengaka yango baparlement debout. Président élu alobaka oyo ya biso ezali baplace de résistance. Donc toza na baplace de résistance et puis na place de résistance bajeune wana toza déjà na programme moko oyo tobengaka, oyo tozali baformation. Bon, nakokota na kati te. Yebake niveau tozokende, bana wana baza na nsima na nga, bamodule ezosalema. Naboyi balukela biso mbandi oyo bakoforme bamilice. Biso toforme bamilice ya Kingabwa neti bango baformaka bamilice ya Kingabwa wana te. Biso bana bakobima ensemble na bamouvement citoyen, tokosala bango batechnique ya lutte pacifique. Bazozwa yango déjà, zala na kilo. Honorable, ndenge wa liboso na nalingi na félicité yo na mosala osala mpena mpo na ECiDé. Donc bato nyonso so baotala boye, bamona mpena ye na motema na yo nde ECiDé ezali. Yango mo mpe tosengaka mpe na bato nyonso oyo baza awa, bakóma na makanisi oyo, makanisi oyo oza nango, bakóma batya mpe ECiDé na motema na bango. Nga question na nalingi na pose eza sur Lamuka. Biso nyonso tomoni makambo elekai na Lamuka. Président Martin Fayulu, bambemba, bakatumbi, bango bake déjà, bas'adhérer na makambo ya Félix. Mais biso na part na biso, lokwa bango bas'adhérer na makambo ya Félix, Lamuka, bato oyo bazo incarner yango ya deux personnes, président Martin Fayulu na Adolphe Muzito. Mais tomonaki bango bakei, président Martin Fayulu asali déclaration, asali lettre ke baofaire parvenir lisu na Lamuka te. Mais bango bacontestaki yango, baboyaki yango. Siko ngai nangi mpena nayeba, neti na baélection, so tolingi tokende na baélection, bango sur le plan juridique, so président Martin Fayulu akokende baélection na nkombo ya Lamuka to plateforme mosusu ekosalama ndenge esalamaka, tozalaka na rassemblement, après ekochange, ekomi Lamuka, to bakokende kaka na Lamuka na ele mosusu? Mpe so Katumbi mpe obi akende, okende kaka na Lamuka wana, barejeter candidature ya président? Donc question na mpena nangi natuna yango. Eza question moko très pertinente, parce que motu te azolinga kotika kombo Lamuka. Lamuka eza marque déposée moko boye ya makasi. Lamuka, kombo Lamuka eza ntina kati ya bazamba. Yango omoni moto olongwe déjà l'esprit et la lettre ya Lamuka, mais olingi otika kombo Lamuka te. Wana ekoma benga yango mauvaise foi, motema mabe. Yo Lamuka, parmi baobjectif yango ezalaki tobunda mpona recouvrer victoire na biso, tout ça, un des objectifs. Mais yo, yo olobi oza Lamuka, mais ozwi suku bamembre na yo, okoti bango na gouvernement, osoutenir Félix na esprit na lettre, oza su na Lamuka te. Wana kobenga yango, donc basala kaka motema mabe. Mais politique ya dynamique woni tozoloba, question eza pertinente, parce que tokorisquer ke biso tie Lamuka, bango batie Lamuka. Alors peuple oyo eza na bolingo ya Lamuka, bango kaka Lamuka, ndenge bato mosusu ya UDPS oyo toyebi na bamboka na bango batiaki na bango elongi ya Fayulu pendant campagne. C'est une question oyo présidium bazotraiter yango. Président Martin Fayulu na Adolphe Muzito bazotraiter yango. Tolobi politique ya dynamique, toza niveau ya baquestionnement. Pourquoi ne pas ouvrir Lamuka na bato mosusu mpe oyo babunda ya makasi, mais koverrouiller présidium? Ça sont des questionnements, je n'affirme pas. Eza baquestionnement, baréflexion tozosala. Totiki baprésident mibale likolo, baninga mosusu balingi ba rejoindre biso, tokofungola yango. Est ce que il faut tofungola yango kaka na kombo Lamuka? Est ce que il faut tofungola yango na kombo mosusu ya nsima? Yango rôle na bino diaspora, toza parti ya réflexion. Moni eloko nde tolobi boye, eza badébat. Cordo Anita azali awa, Cordo Bernard azali awa. Oyebi, journée mosusu ya réflexion, est ce que oyo bokosalela président memo, biso ECiDé Île de France toza komituna question: est ce que il faut kende yango kaka, tokende kaka na Lamuka, to kopropose eloko mosusu, tout ça? Donc nga naza na réponse ya kopesa te, parce que toza na niveau ya biso nyonso ya réflexion, hein? Même na niveau bureau national, na ba bureau d'étude na biso, on est en train de réfléchir. Totala dynamisme ndenge nini ezokende. Mais yebaka yango, na Congo lelo, ntango olobi lelo, lelo olobi Lamuka, on voit président Martin Fayulu. Allez-y, maman. Là, on a deux questions. Bon. Là, un peu d'émotion, parce que le fait, il y a autant d'image na YouTube, c'est pas toujours pareil quand on voit la personne en vrai. Et on se dit vraiment c'est réel, makambo vivre wana. Yango eza vraiment ye na ndenge ozoloba, ozo expliquer. Et c'est vraiment une émotion et vraiment quel courage. Quel courage. Quel courage. Donc, question na ezali boye. Bon, premièrement, par rapport à ba, il y a ba, il y a ba jeunes et puis en général parti. Comme on sait que bon, eza le nerf de la guerre. Bon, après, il y a des moyens d'avoir de l'argent pour pouvoir renflouer le parti. Donc, là, par exemple, naza na ba ami, baza na parti écologique, ba, ba français, ba, na ba association de tout ça. Bon, parfois, batunaka ngai, comme bamonaka ngai nazalaka toujours animé. Na makambo ya mboka na nga, so nazo expliquer bango, on souffre parce qu'on a des minerais. Beaucoup de gens ne connaissent pas trop le Congo, bayebaka mpenza te. Ntango na expliquer bango, bamona batuna nga: est ce que okoki kosala quelque chose? Sikoyo ngai kobanga na nga ezalaka, nayebi mboka, nakendeki na 2020, nakendeki na nga, mais na baniveau mosusu, je me demande est-ce que soki moto aye mpenza, alobi asala quelque chose. Moi, par exemple, je me dis, ne fût-ce que kosala neti distribution ya nini pour les jeunes, bajeunes, baétudiants, banini, mpona koaider bango, est ce que parti eza na structure moko ekoki koaider ngai na niveau wana, que soit encadrement, soit pour faciliter? Parce que nayebi mboka na biso ndenge ezali, eza tellement difficile, c'est dur quoi, c'est dur mpona koavancer na. Après, il y a toujours la peur et puis il y a toujours cette histoire que parce que bato mosusu awa ezali, parfois c'est pas de l'argent, hein, c'est vraiment du matériel, par exemple matériel, mais bakopesa mbongo boye te. Mais na mboka na biso, soki bamoni boye, bazokanisa kaka forcément. Mais dans ce cadre là ekoki koaider, parce que soki osali na action na cadre ya parti, distribution ya, je sais pas, des ordinateurs des étudiants na cadre ya parti, ça donne aussi envie na bajeune wana ba adhérer na parti ou bien bamona eloko nini. C'est moi, je dis, c'est du concret, ouais, pour permettre mpe bamona que on fait quelque chose quoi, pour que cette population, pour peuple, population na biso ekoka komona autre chose. Bon, je dis ça, mais c'est vrai que c'est tellement de responsabilités que l'État a besoin d'encadrement. Encadrement peut-être déjà à partir, mais na Congo mpe. En tout cas, maman, à vous entendre parler, je sens que vous avez le Congo dans l'âme. Ah. Je ressens ça quand tu parles. Na niveau ya parti kuna, avant kokóma na parti, bainstitution eza na place ofandi, bakonzi baza, bato bazodirige bino bazali. C'est de très bonnes idées. Biso partenariat, toboyaka, tolukaka kutu bapartenaire ba oyo bakosoutenir parti d'une manière ou d'une autre. Petit projet boye tenir à cœur, obandi na instance na yo na Ile Défense. Soki bango bamoni ke esengi batouche exécutif. Et puis je vous dis, c'est monsieur ici aza moto so eza parmi ya solola kutu na Martin koleka biso bato wana na Kinshasa, na président Martin Fayulu oyo na mosala na ye ayebi c'est quoi baorganisation. Donc banda nano na bango, banda na bango bosolola. Mais soki esengi ke ekóma kuna, assure toi ke eza dans de bonnes mains. Soki eye na cadre ya bamama, nakotia wana contact na mama Charlotte Masiala ya AFEC. Obosana te, toza aza l'une des personnes crédibles, monsieur Mbambo que vous voyez ici, l'une des personnes crédibles que le parti Tobetelaka bango maboko. Et aza moto Nalobi yo mon amour.